Bonjour, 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 bonsoir. Ça dépend bisika bozwami. Bonjour, pas bonsoir. Mama sociale yeyo, mama sociale ayaka pamba te, mama sociale soki aye ayaka nde kosolola. Kaka boyebi ndenge ezalaka, mama sociale soki babeteli ye lisolo, moto abengi ayebisi ye, ayaka mbangu mpona kopartager yango. Mama sociale aye lelo tosolola mwa lisolo moko moke oyo ezopesa mawa mpona bandeko na biso baoyo baza na Turquie, baoyo baza na Maroc, baoyo baza na Sénégal. Mama sociale aye koloba likambo ya bandeko oyo baza na Turquie, na Maroc, na Sénégal. Pourquoi? Na bandeko na biso oyo baza na bamboka oyo natangi, toyebi ke na bamboka oyo nga natangi, bandeko baza kuna mpona koluka nzela ya poto. Na bandeko ebele baza kuna, bandeko mosusu asala effort ya ye moko ya kokóma place wana. Ntango akómi wana, akangami, azokoka lisusu aza lisusu na mbongo te mpo akota poto kaka ndenge ezalaka. Na bandeko misusu mpe baza wana, bandeko na bango oyo baza na poto nde babengisaki bango. Mais banda abengisa ndeko na ye, akóma na Maroc, akóma na Turquie, aza na Sénégal, ndeko na poto akipaka ne lisusu ndeko na ye te. Ye mpo na ye esi akomisa ye déjà, abunda na ndenge na ye. Na bandeko mosusu mpe baza wana, aya akóma na bamboka wana na mbongo na ye moko. Mais ntango akómi, abengi ndeko, ndeko mpe atindeli ye mbongo mpona kokatisa na nzela mai. Ngai mama sociale, ndenge nayebi ndenge ezalaka, mpo nayebi makambo wana ndenge ezalaka mwa ndambo na baconnexion wana ezalaka boye, mpo bandeko ebele babengaki nga, bamekaki mpe koexpliquer par rapport a makambo ezolekela bango kuna. Ndeko mosusu alobi abi: "Mama, ngai ndeko na ngai azalaka na poto, atindelanga mbongo, nameka connexion mbala liboso, bakanga biso, tozonga, mbongo ekenda. Nameki obenga ndeko, ndeko ekomaki koswana boye boye, seke mbongo liango kutu na basi na yo kuna boye boye. Yokanisi mbongo ngai nalokotaka? Oui, na poto awa tolokotaka mbongo te. Poto mbongo eza pasi. Motu so azobimisa ata 1 euro na ye ou bien 50 euro na ye akabeli yo, faut kopesa Nzambe merci mpona 50 euro. Ntango moto akabeli yo, oyebi ke eza salaire ya motu mobimba. Koloba te ke bafuta mutu 50 euro, non, eza salaire par rapport ya heure oyo ya mosala ye azosala na journée. Peut-être na une heure aogagner 12 euros, une heure azogagner 15 euros. Soki asalaka mosala 3 heures ou bien 4 heures, eza lokola apesi yo mbongo na ye ya journée oyo bafutelaka ye, oyo bafutaka ye. Donc il faut kopia Nzambe merci. Ndeko alobi: "Mama sociale, ndeko atindelanga mbongo, nameka voyage, esimba nango te, balianga mbongo. Nabengaka ndeko, yaya répondaka nga lisusu te, nde natikala na mboka oyo." Bandeko na ngai baoyo baza na poto, baoyo bandeko na bango baza na bamboka oyo ngai natangi, nga mama sociale na ye mpona koexpliquer bino ndenge makambo yango kuna ezalaka. Na Turquie, Maroc, Sénégal, elekanaka ndenge nini na baconnexion? Ndenge ezalaka wana, ezalaka ça dépend ya mutu. Mutu na mutu atiaka prix na ye. Mais mpo ndeko na yo akatisa bien, tolobi te ke bato nyonso bakatisa na nzela mai bakufaka, non. Bato bakufaka pourquoi? Dingi wana ekoki kozala ke bato il faut bamata nombre ya 15 personnes par exemple, 15 ou bien 20. Mais mutu wana dingi olamatisa bato 15, ye atia mosusu 30 personnes ou bien 40. Atie bongo parce que ye atiaki yango na prix ya se 1000 euros, 1250 euros. Mais mutu oyo azorespecter milimo ya bato, oyo aza na mposa bato bakufa te, bato bakóma bien na nzela na bango bazokende, mutu wana atiaka mosusu atie 2500 euros, 2000 euros, asuki wana. Mosusu mpo omona atie 2000 euros, asuki na soki oleleli ye 1800 euros mpo bato bakóma bien wana. Sikoyo ye akorespecter nombre ya bato oyo ezosenga na dingi bamata. Soki bamata 15, bamata mpe kaka 15. Soki bamata 20, bamata mpe kaka 20. Sikoyo yo ndeko oza na Poto, yo kolinga ndeko na yo akende na mutu oyo azotala na ye kaka mbongo, me azotala molimo ya bato te, mpo omoni eza moins cher, napesa ye boyeboye. Non, bon, otindeli ye 1000 € yango, obi otindeli ye 1500 €, ameki voyage, voyage esimbi te, mpo bato wana bazongisaka mbongo te. Bakoyebisa bino ke bozela jour boye na omeka lisusu kokatisa bino. Oyo ya motema malamu aloba bongo, oyo mosusu ya motema malamu etali ye te, mpo so omekaki voyage na yo, bokomi na katikati ya mai, basoda bakangi bino, bazongisi bino na ngambo ya Turquie ou bien ngambo ya Maroc ou bien ngambo ya Sénégal, etali ye te, mbongo ekei. Sikoyo na bandeko oyo baza na Poto, bandeko na bango baza kuna, yo ndeko no, ntango ameki voyage bongo esimbi te, yo okangi kanda, olobi seke mbongo natindelaki ye ali yango na basi to ali yango na mibali. Yo omoni mbongo balokotaka? Oui, mbongo balokotaka te, me ndeko place aza na pasi. Lelo bandeko na biso bacongolais bazokufa ebele na Turquie, bazokufa na Maroc, bazokufa na Sénégal. Eza na bamboka mosusu oyo ngai natangi te boye, bamboka mosusu oyo bato balukaka bakatisa na nzela mai, baya na Poto. Bandeko bazoniokwama. Lelo ndeko na azoyebisa yo, azobenga yo: "Tindelanga mbongo nakatisa, tindelanga mbongo nakatisa." Mama na nga, papa na nga, ozobeta kara. Me lelo ntango okoyoka ke ndeko akufi, nde oluki okita Grèce, okita Turquie, okita Maroc mpo okende kosala matanga na mbongo oyo olingi osala matanga. Pourquoi? Mpo okoki kosunga motu oyo aza na bomoi, aforce aya, aforce aya. Yango bandeko na nga mpenza, mama sociale aye koloba, baliaka mbongo te. Connexion soki ezwi mbongo, ezwi mbongo, bazongisaka te. Bandeko bazoniokwama. Botalaka bandeko baa na mboka oyo eza mboka bamusulman, baza na mboka oyo eza mboka ya baarabe, baza na bamboka moko ya pasi. Boyebi baarabe nde babomaka, misala malonga mpe ezalaka te. Mosala nini oyo baosala kuna? Yango mpenza mama sociale ayaki vraiment mpenza tosolola mpona bandeko oyo baza na bandeko na bango na baplace oyo nga natangi. Soki obimisaki mbongo, nomoni ke ndeko aye te, kokanisa te ke yo aliaki mbongo. Bamama na nga, bapapa na nga, aliaki mbongo te. Nzela wana eza nzela pasi. Soki omoni mpe ndeko na yo akomeli yo na Poto, aye na nzela wana, il faut kopesa Nzambe merci, faut kopesa Nzambe merci. Eza facile te, ebele bakufa na mai. Me ntango omoni ndeko azosinye aya, yo kutu oza motu moko kutu, il faut tia ndeko na yo poids. Eza te ke obanda kolobele bamaloba mabe, ozosala boye, ozosala boye. Non, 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 non. Bandeko na nga, ntango ozosunga motu, sunga motu na motema malamu. Ntango yo obimisi mbongo, opesi na motema malamu, ndeko mpe akokoma nzela na ye ya voyage ekozala bien. Me ntango ozopesa, ozoyimayima, yokanisi ekosimba, ekosimba te, ekosimba te. Akokende boye, balie ye mbongo, akokende boye, bakangi ye. Mpo na nini? Yo opesaki mbongo na yo na motema moko boye, ozoyimayima, vraiment mpenza ekosimba te. Yango na bato oyo baza na Poto, oyebi ke mwana na yo ou bien leki na yo ou bien mama na yo ou bien yaya na yo aza na bamboka oyo ngai mama sociale natangi, kokanga motema te, kokanisela ye mpe mabe te. Eza lokola moto azokufa, azobelela yo osunga ye, yo ozoloba: "Alongwa kuna, azosala baaventure wana ya buzoba." Yayebi bapasi ngai namonaka na Poto. Mbongo ya Poto eza pasi. Oui, na Poto mbongo eza pasi, Poto mbongo eza pasi. Soki moto abimisi 50 € akabeli yo, faut okumisa Nzambe mpo alingi yo. Mbongo ya Poto eza mpenza pasi, mais kokanisa kaka te ke ndeko wana azosakana na mbongo kuna. Na moto aza na souci aya Poto, aluka nzela voyage, batindele mbongo, aolanda vie ya basi pourquoi? Aolanda vie ya mibali pourquoi? Est ce que mpenza yo moto ozokanisa na ndeko no mabe, est ce que mpenza omeki mpe koréfléchir place wana? Non, connexion wana ezalaka bongo. Soki mbongo esi opesi, opesi. Soki orater, bazongisaka te. Yo mutu, ndeko no aza kuna, eloko oyo okoki kosala kaka ke. Olukaka kaka nde mbongo opesaka ndeko no amekaka kaka voyage akoka koya. Po omona ke ndeko na yo aliaka mbongo te, ofuti ticket okeyi, oke komona condition oyo ndeko na yo azovandela. Pasi nini ndeko na yo azovandela. Au lieu oyoka ke ndeko na yo akufi na Grèce, ndeko na yo akufi place songolo po abandaki koluka nzela ya voyage, ezosala vraiment pasi. Après yo oke kobimisa mbongo, non. Wana ezalaka te. Yango wana mpenza mama sociale ayaki mpenza kolobela likambo bandeko na biso baza na Maroc, bandeko na biso baza na Sénégal, bandeko na biso baza na Turquie, baoyo bazoya mpenza mpona kokɔta mai, mais bazozanga mbongo. Bandeko ebele bavandi na Maroc na se place bakendaka kokatisa. Ebele bakangami na Izmir, place bakendaka kokatisa. Izmir eza na Turquie. Bosunga bandeko na bino, bamama na ngai, bapapa na ngai. Oyo oyebi ndeko no aza kuna, bien mwana na yo, leki na yo, yaya na yo, kotika te. Sunga, sunga ameka voyage na ye aya, mpo mboka wana, bamboka wana eya bamboka ya pasi, eya bamboka ya pasi. Yango mpenza mama sociale alobaki ke akoya alobela kaka likambo bandeko na biso bacongolais bazokufa. Lobaki soki aza na ndeko ata na Poto te, ça va, okoki ozala mpe na camarade na yo akangami place wana, azala kaka ndeko no propre te, camarade na yo, moto oyo oyebi kaka, okoki kokangela ye motema te, okoki kokangela ye vraiment motema te. Tosungana, eza mpasi mingi na bandeko wana. Yango wana mama sociale aye kobetela bino lisolo moke. Yango wana na suki na nga mwa moke. Mama sociale akendaka na ye bongo te, apesaka toujours na bambote na ye. Na bambote na ngai ebele balobi Jessica Amba ya yo. Yango wana ma copine chérie naye kususu koloba mama Evala ya yo. Yango wana balobi mutu nyonso aza na posa teinture na ye ezala kitoko, engala loposo, engala kobanga nokubu te, luka mama Evala motema papa Blanchard, okozwa ya yo solution. Napesi lisusu bambote ebele epa ma copine chérie Ester babi motema ya papa Erik Ikanga na Lyon. Wumela ma copine ya yo. Yango wana napesi mbote na ngai ebele epai ya Jean Noel Kunga motema ya Kunga Chancy na États-Unis ya yo. Yango wana naye lisusu kopesa bambote na ngai lisusu ebele. Balobi Gracia de Panama, wumela makopa ya yo. Yango wana bambote na ngai ebele epai ya mama Regine, bambote na ngai ebele epai ya mama Olga, mbote ebele epai ya mama Magi. Wana baza bamama oyo basima mama Evala. Balobi mama Nicole, mwasi ya mokonzi, mwasi ya papa Roda, bowumela place bozwami. Bambote lisusu ebele epai ya Nora Kevani, grande sœur chérie. Bambote ebele epai ya Bijou Mosencoin. Balobi wana yaya moko motema bio, grande sœur chérie Bijou Mosencoin, Mosencoin ya babijou, yaya moko motema bio. Napesi lisusu bambote ebele epai ya mwana na nga moko Rachel Makana, je t'aime beaucoup ya yo. Yango oyo zala kaka ndenge ozalaka. Napesi lisusu bambote ebele, naye kosukisa bambote na ngai ebele epai ya Lidi Epanda. Balobi motema ya papa Johnny, mama na Merveille, wumela yaya, wumela mpenza ya yo. Yango oyo mama sociale apesi bino nyonso mbote, baye balingaka mama sociale na baoyo balingaka mama sociale te. Balobi bos'abonner massivement. Balobi maître MK ya yo kuta erataka te, maître Etage songe ya mbeli ya bino kuta ekoki korater te. Eveline Bola motema ya papa Willi Kanda ya yo. Yango oyo bowumela vraiment, bos'abonner, bopartager kaka ndenge ezalaka. Naza na posa ya bacommentaire na bino, naza na posa bos'abonner ebele, botia baj'aime. Vraiment mpenza ekosala mama sociale bien na ndenge akosakana te. Chaîne na bino yango oyo, Naomi Makana TV. Bye.